Télé 24 Live, votre réseau d'information. Télé 24 idéologie toujours il y a retrouvé une toujours que tout dans à Montréal. Tu déplacer à Montréal, tu coûtes un grand prêtre à Montréal. Ah, tout ça en plein parc. Nebino Mobiga idéologie a retrouvé Zalaga, je reviens à Pointe. Jean-Pierre Mokia, merci Talaga Moussala. Il y a un naïf qui va tout cas que tu vas envoyer la bino innovation. Ah, na kata parc pendant ba Congolais belé ba tondania. Tu es la kata Congolais wa pas. Na circonstance to kutani pendana bato bambiako basala musique pe na Congo mikili pe mela ba on esprave bana kini idéologie bolukaka penda yango bana kini botala mikili neza kelengi ondi batemboko malili yalaka mboko yo e vibraka nango bato ba ke Canada faza te tala mokili bele neni na yalewa ba penda na ka sentir bena moi ebimi bakoko ba chaîne ba bimi ba congolais benda basala pe histoire na kata mboko ba koleka pe moko ba pesela bana kinde bozana bolanda boza ja osepela mais lelo na découvert na bino to ya mela bino grand prêtre makambo o asala masolo je vais sola na grand prêtre yo na kuna so ya kuna de Blake Inanga asala ba musique na kata Congo biso moto yebi to yeka na kata parc boyo to mo de Blake Inanga aliawa nzoka na dayate ndebino bolba ke pote mela batu de Blake Inanga en forme de Blake Inanga neni attends mutunayo santé pepele to pesa na mata 3 fois ça la moi plaisir tala sila ti yambote sila na ngote santé neni santé ndeka omoni na tota la caméra mokili na minute bana kini ndezalaka de Blake Inanga yeyo pe na ba bleu pe bino boyebi a pesa la sona pourquoi de Blake Inanga de Blake Inanga ba pote melio Emilinga na nini na comprendre oyo kana soute ah mais non yo mtolobi yo za na mboko tsekansinete so sur information bangana yo kana te so za kina kinna on dit mais so za ah obina yo kana te on soli bien te poza na mboko est-ce que solité autunité faut tout na bien Alice Wamba Nelly Luamba yo moyebi bolelaki bana Hollande bolelaki ke na lukela mino de Blake Inanga na yepe na terrain par hasard comme Skabemba yo yebi oyebi sadia musala nzambe donc ba prière ne benda kitoko na par hasard de Blake Inanga asa na de Blake Inanga bato bosa na benda histoire ndula ngo banda onde andule bandi na bakina nde bana bakina bana orchestre jeune en quartier et agi IBG après na yo ko intégrer groupe la musique en yuki basele le roi côté Mukoka et na fini par des fois au Big Stars c'est ça au moins makamango ignorer Dikerod balabike Dikerod na minute azo le laké donc yo ka la raté bo benga même pas babiki yo le ka passage pesa ka kotoana non Dikerod c'est un ami ngana betana Dikerod ta nanze moni na betana Dikerod jamais c'est un ami a ebi a pire mutunanga tant to zaina mikili azo ko assister sur na mikili tina bakin to agna ba pire mais jamais na betana orchestre na au grand jamais. En tout cas, déblé, bateau va le barrage, à l'écart dit que le boy bino mogo donc à tigala même pas au lega kuna donc nous les nègres le bika n'est pas si moi passage na wana mais déblé yo bena mutu donc oza bena pion salari magam na kata Big Star boya na kata mouvement de pesa la bo palanga ni na bino donc moto zaka na Big Star zaka na on peut pas des fois ou bien bena moto yo mo poza la na pour utile les autres. Mais si vous êtes au Canada, si vous êtes au Canada, vous avez tout ça l'injustice. Peut-être que vous êtes au Canada, non, au Canada vraiment tara. On connaît pas de faire réalité, mais nous sommes ébi. Donc, ngana zolo ba oyo badazolo bangana na Canada, eza no meme yo za mokili mobimba. Neto so la yo za mokili mobimba mokili zota la yo. Donc yo yebisa ba ngana so na mona ga neti lelo na kwa ko leka ote. Para ah de blé mais la moni pe na ba de blé kaka. Ngabina mutunanga to sur masura kati nepe balo ba retrouvaille et bisala ka ke booster mo ba makampo ba mikiliza cimetière ba musicien siko yo na Canada siko yo o sala nini n'est-ce pas vrai peut-être à partir de l'album na introspection va comprendre que mikiliza eza cimetière ba musicien et ça que sauf que ba peut ça absolument confiance te ba producteur ya o ba ko beti sauver confiance te ba mon arena tu n'est pas capable mais tu peux ko sala makambo ba takin ba sala. Mais à partir de l'album introspection, on comprendre que Mikiliza cimetière. On peut si on veut. Mais de bleu, vous avez une responsabilité dans Big Star. On a une question à François Kalamba et Nakata Chine. Yo ça la rappelle ma solo ya ma musique ya ngo Blaise Patempa. Yo yebika ka Willy Matempo to na kati ya penda na kata loyenge penda awa. Yo mdo simba ka penda bashana na kata Big Star et ça la combo. Et puis ça a une responsabilité mo boye ya ko gérer mouvement. To se retrouver pendant tout liste à danser le colo basa ou musia sasaka ndeba na kiba luka bino
okosa na initiative penda te ya kovani sabala mai bo comprendre que tout ça en direct ya parc penda ke mundele mututu azo so moi bana ki bolinga ba image ya boyango na ochela bino bo sepela toujours quoi osana ba idée on a te ya ko sangisa baleki ba massa ba nini bo sala penza mouvement mais parce qu'on ne pense pas pareil tu penses à rendre moti to sangana te bino tu bo betandule mais mutanda musique muso na rumba muso na folklore muso na boy to ça muso ta la musique du monde muso ta la musique ya Congo donc on n'est pas pareil to sangana te osoti na na tanga ba kombo bo bato bo zana bango ba betaka musique marque zo beta na boité boko sangisa pe na sima ba petite na biso ba vrai chéri ba danseuse pe ba niatika ndezalaka mais charisme bino tu ezane non ezali comme charisme te mutanda vision na non tout ça na Canada déjà mutanda ko évoluer est-ce que en Amérique sur mutanda orchestre et ça coûte Michael Mutagi grand prêtre et ma solo à un orchestre donc ah tout fonctionne en dengwana orchestre ça trop comme on a ba charge belé faut qu'il peut mutu faut ta parler ba phone ba nini so za osko patron ay pour s'en sortir te na ba revenir na biso à Canada air morbo logique ya ngwana tu concert ça na solliciter ba meilleur to betina bango c'est tout de bleki nanga boso charisme charisme saka Jean-Luc Kemela na Finlande yo bika papi keleke le même nzambe yo yebi masolo ngo yo mutilamino yo za pena ba mécène o sala ke musique mutilamino yo ma best solo sur album na kutu pena na pena na mokileo na mo pena batu na yo ba soutenir pe ba aliawa na biki ba osanga likambo lo ba te perception album na yo puis ezokende ni makambo équipe eza grandement complète de na lobagi na tambola juna batu nanga na za bana je suis dans la famille o bato baza ba pile batu nanga na yagito anniversaire bana na biso ya mwana sœur nanga Odile bana na emi balé bon fakito ya toujours to partager moi vers na bango mais en dehors ya wana na album introspection za bientôt zo bima introspection comme ça va tout na conscience quoi batu mingi bazobo sanake ba comme la mingi beauté extérieure bazobo sanake beauté intérieure ndé comptera plus voilà Radikis na Montréal awa na mer na biso mama François ki simba bozo monaka makamao nezo kende mais to kena na régime muketo yo kana album na yo sala na Big Sam Maleles et puis to songa comme ça so ozali comme ça baksana ba saf na yo puis to continuer mal solo je reviens biga bilile avant to kota na kuna balancer na ba mona benda ke Congo ezalaka na ba moko ba congolais benda ba sensibiliser kini moza ko sepele majo bozo ka susute bozo soango le souci occasion to so kana na kaza régie to yo kana mal à l'aise et puis to continuer l'histoire na biso champion de tricot Côté Mamou Côté Monde beti na mboka lilo maman Charles beti kuna pasi maman elle a voyo qui nous la sambo maman yo qui ya maman saluti qui pas mal à l'aise maman maman toi tu ça nous va souci Yebato saline bozoba Uboye mleki na maye Yuboye na yo conclusion Yo taleta simate Olamura tala yoe Oyisi mabati noso ya mokili Yo mbe Tala menge na sambwe Didishba Jipeba ya sambwe Oh mama Asambwe Ayoyo Asambwe Elakiti minyo Asambwe Banafo Asambwe Otopati Asambwe Sabote Malakisanga bake bakomo makabolingo Sabopela ya pito sirma Pasi elekira Bando twa mabe Epananga Bando twa polo Mola lokola kaka motoi abuti batana ye ebungi ye nesobeo kaya kambati ya misa anyana maya pembe oh mama samwe kasa ye asali nini Jean-Jacques kinango botaki oloba kila pana ye onata serie lala oya salinga lokola pepo ebamba kuna na likodo moye kusute kote supe nana samba na makala
ya mingi na baatelizote bokotelaka soki nde tozwaniloba koka ye nalatali ilula boseyoka wapi yo winikambo aulelamba walelo okina ye wadekola mishika kumbai Anderson Kinamba, le vieux. Direct ndega izalaga banzembo kitoko ototo yoka mal à l'aise voilà ngam na salon biloko sali lelo sa ba marque ba ezaka bongo eza bongo plus que wana mais pourquoi ça la promotion banzembo neto na te faza pour nzembo na bezaka yoka et c'est bima déjà na rosa sur promotion na sali remix na ngo comprendre que na capable pour comprendre. Ali no comprendre. Mais ba combattre trop ba combattant ba ni mais on dirait pour faire lemba na ba ndela ngo beta souter. Nga za master ba combattant bazalia wa les femmes ba alia ba pile ba tunanga to la bango déjà ba pile to ça na ba on a sina solo na bango. Ceux qui musique beta na Canada ils apona na expliquer bango. Na expliquer bango que non nous on est ici. To participer na ba Congo te. To ko ngam ko beta pendule. À chaque fois on beta ndule na solo na bango. Ngam na convaincre bango que no bandule awo ezonga. Celle qui va musicien à Obakena au Kinte, t'acheter quoi. C'est ça. Yangwana. Ce musique est bêta, ils ont fierté déjà. Donc, on a ça, jamais quelque part, on a sur un master, on va combattre, on va combattre. On a sur un bango, on a non. Des blagues en a raison. Pourquoi pas? Tout ça, on a droit de se là. Donc, on a tout bimaka. Tout c'est privé, on a ramené sauter. Oh, bah, c'est ma solo, qu'on a battu, mais c'est dans le droit de vivre. Voilà. En tout cas, des blagues, ils ont un peu surprise, on a moins posé un staff. Et ça rappelle bien, comme ça, moi, ça rappelle bien, moi, le staff, non, sinon, on va Bill Mouna Pichubila. Bill. Donc, j'ai fait, pardon, s'il vous plaît. Tout ça, maintenant, en direct, j'ai fait. Tout ça, va staff. Solo yo ba combo. Toi, Bill Moui, Fredina, Bill Pichubila. Donc, on a à Londres, dans la 4 à Londres, là, il y a au Talabiso. Donc, pour soutenir toujours affaire Nabino. En tout cas, mbote oyo eza télé 24 ndega masolongo ezalaka ndireke pendo na kati ya bakili mbote na yo kuta na gande ezalaka par hasard na bakata parka munene boye de blazalia wa ebisinga ke no baza pe na bapiri balia azo sala pa album to moi ndege ezalaka ka moi mbote pe na moi dédicace bana kin ndege ezalaka pour toza ndireke ya okata ezalaka te oyo ezoloba ma oyo ezoleka donc yeminga olobeza te peut-être soza mal kamalo introspection tous et lango biso nyonso donc toi na Canada na Montréal. Plus précisément, on a conclu sur Renverso. Donc, tous la introspection, on a ban kinyo soka ka basa la vie introspection quoi nengezala. Et moi comme ça la ba combo ba ebele en tout cas des blés na bien censé aro. Ya pia ba combo ba tanyo soko. Nga komo na pichu. Merci mon à London yo ebika ka na autre ba papi keleke la za na binokuna. Donc yo ebika masolo ndule ne la ga mu yo ebika ka mwana maitanga lobi ke mwana wana batunanga yebi pourquoi lobi. O lobani na album azo sala sera. Mais plaisir à trop, ils ont famille toujours. Ouais, plaisir, ils ont famille, tout comme une amboka. Donc, tous soutenir toujours l'album. Il y a des blés. Pour les famille toujours. Donc, album, ils ont kitoko. Donc, on a côté Europe, et puis voilà quoi. Donc, minga rolobezate, mais banakini ba tenter ka plango et robimalango.
Donc plein robima et puis bah c'est là toujours parce que même quand ma musique est koufa moi muke ngala moi na Londres même so bato ba moninga ba loba mais ndeni zo beta sur la musique na bi que musique est koufa mais o aza moi na koto abotama koto yo asala mamba koto eza plaisir que moi le mo pezali koto yo to sepela nango to yo rango na moi ba car na ba palais na ba famille ça là toujours vrai ba na Londres ba zango foté tu as que musique côté kuna tu lingi sumambo wana te mais au moins oza ya côté na biso tu yebi ndenge zalaka to sepela nango bana mère ba sepela biso to sepela en tout cas plaisir à trop bana kini ba rozango kala mingi te en tout cas plaisir. Merci à tous tous ça bena bambia rapé mboko yo ba soutenir rapé ga lisolo ngo za télé 24 na par hasard ga boy ça fait plaisir à trop au peut se rappeler moi li mutuna yo pe moi dédicace na moko ngo ya bien l'état tout carapé micro. Ouais, en tout cas, merci à toi la parole. En tout cas, Ming Olobaté, le reste c'est pas lobby. Tous on a les sols introspection. Bon, binomo boyebi kaka deblé qui n'a conclu sur l'envers. Donc, azam mutu surtout représenté. Donc, mon kill mobima yebi, bayebi parcours naé, place à outil, nanenga zo kende lelo. Donc, toujours c'est le album. D'ici peut-être Sonzamba Sungi, à moi que babo manzambe. Donc, so babo minzambete. Donc, bah juillet awa album ezanango donc carré quoi. En tout cas, à Montréal, toi on a besoin de soutien. Ba master, ba petit, ba sœur, ba tonton, ba papa, ba o bazanzinga nzinga na déblé. Tous on a besoin par rapport na bino quoi. Donc c'est ça. Pour la mbote, minga olobaté bon pour na banakin ba mbota trop, munanga donc jisa ta mboto na katsa bakin, molonga ni Nathalie. Makoma papa na Giovanni quoi. En tout cas ba mbota trop, masa nanga moro NF na no Fuji, yo yebika ami d'enfance quoi. Sans oublier ba koto yo Mike Okito de Midie. Bino monika entourage za Pichubi là toujours na pointe. Na bo flanga ya Freddy Plick. En tout cas, ma solo za carré quoi. Didacé yo yebika ka domi film pas à suivre quoi. Comme ça bemba bana Chine boyebi ka masolo ndé zalaka. Bolobaki ke masolo yo bomoso tala ngope na Chine ne sala nga plaisir à trop. Blaise Patem bana bi ke kalaté aux zalaka ta Dallas pour la masolo pe ka to solaki. Toko baka ne banaki bosenga ki bobaki masolo il faut libanda donc libanda yango yo moye bandi to sebino to ko sepelisa bino to luki safu ile zalaka toko pe maman muke comme ça to continuer zala na moni ya yemo azo ya grand prêtre to ko mo ka micro masolo zandeni ni poto ka micro to continuer quoi to moni ba grand prêtre msuba ba ko to kuna l'état ka ndé to kota ino par hasard ba PC déjà direct carré de so mon na mboko na fonctionner ça na bateau. Bateau ça fonctionne en beaucoup bateau. C'est ma famille, comprendre. Donc ça bateau que non a poni bango tundete. Sous bas dibi de la caméra, on a bien nous sur le cas parce que ils a famille. C'est parce qu'il y a un musicien non. Donc même pas musicien, va soutenir un appareil. Mais toi qui moi capé la télé comme avant to kata, moi capé la capé le oya. Na capé le oya nango. Nos artistes na tambla nango na tiki on a parlé ti na ngongo na nango mais fona benga ba petit na ngai ba master msuba intervenir mun to na Canada mun Canada zarane mo tête mo mun na ngani tikakande ya batu wana mais le temps déjà ba yo ka souffre na mal à l'aise toto yo ka siko na kati mbonde beti na mboka mama mambo ala beti mbonda pasie mambo eloko yo totongi mbula sambo mambo Obuki yango se na jour moko Freddy aotiki nga mal à l'aise Pichu bilembu ya tuniye na lobaku tunini aokei yo dakite ya bato salinde bozoba ya boy de bleki nanga ye boy na yo conclusion yo tali ata simat na ko continuer tunatika wana atuka eza ko indaga bijou ba sonde zalaka Nadine Mongita yo yebi masolo ngo Patrick Aruna masolo pena la carré télé 24 eza ko lamuka comme déjà lengi na bisa bino ete yo e ko zale lengi tokuta mbe bato ba soutenaka ye tozaka na kati yango bazoyaka moko bato ba soutenaka ke mutu na biso sala makambo de Blake Nanga album na marché la monnaie peut nous déplacer tikuna yo koto donc parce que la famille pas la famille koke non ngwante à se déplacer parce que ngam na bengue frère nae munir sera bengue yarati c'est mon frère n'espère bien ne peut mo kilozo tala mingi kuna kina ne bazotale la moi li kambona album ndeza la te ndenge zali wana na Montréal na Canada ezama mingi olobate pona lo barapete na le rapete mais mutu banda que Makamuto ya musique ezalawa ezali comprendre azali parmi bateau bayebi ke lelo soki ndu les obeta batno so bazobeta baye belé o asali boya lobi pour eza deblé ngaka kuna kamalo bate ponga kuna la posana me présenter te bateau bayebi
nasala mpona azala ezali kasi mwa bi ntango makambo to ezalaki ya miziki biso tobanda makambo ya miziki biso toplante miziki na 93 biso tobanda miziki mpo ekoma ti lelo bakofi banani bato nyonso biso tobandango opale wana azali moto na biso donc album nazobimisa wana eza kutu match eza te biso bato encadre yango tobango ntina suka moi le premier c'est vraiment la famille moi le premier nga les premiers normalement musique neti na suka po nayamba batuto nayamba Kofi nayamba Vieux Bocool JB kutu na parlons pas JB c'est ma famille Vieux papa na ngai Vieux Bocool papa na ngai on a batu ba bien on vient za papa na ngai nga kasi moi Vieux papa na ngai donc mutu na nga oyo ye mutu to fana na eto sama kamno so to kenango tina suka album na eto kenango tina suka on a kutu na kamaro bate so nga na lobi tout le monde sait ba nyo so ba beza confirmer. Merci à trop papa na sepeli ton intervention na yo mokili sepeli etale ngo penda donc ba encouragement kana mutu na so de blender ça to sala eto simba ye to keneti na suka po musique ezaka batu no fo bala mukana tongo comprendre nga na fana vie na mona vie alali po la mukana tongo fo bala bakasa za wapi ndenga za wana biso batu te photo yebisa batu ke debe photo sanini mais koto wana tout eza carré to kena album na eti na suka ekotekama eozande wana po aza mutu na biso ye mutu atika na biso ye mutu azosala biso musike ayembaka papa ayembaka Kofi ayembaka JB ayembaka batutu wera batutu ayembaka bango alors nous on confirme que wana ezali biloko na biso album na eza biloko na biso. Merci beaucoup pour l'intervention. Merci beaucoup mon frère. Merci Brita Simakanda mbongo plus mbongo nde ezalaka na kata bela histoire boluka gete luka de blé ba tunaye penda kati les grands producteurs pe asala pe ba solo yemo pa lobby yango donc bina filé déjà donc à suivre quoi. Toujours continuer kana kasa ya le solo album to sala net to ba ke biso to za pona ko buseka ka to waka poto elal sa banduliste. Mais tout le monde est venu à Mbengana, il y a un Mbiakado, il y a un solo benza, il y a un bouleversement, il y a un combattant, un grand prêtre, il y a un album, on a fait rien. Et puis la 4-4 a déblé. Muto ba combattre biso moto na kata ba terre to ma solo on est nezalaga mais bana moi li solo lobela li solo album bana kini boyebi ba bouleversement ma solo bolinga bo mona bilina bango l'esprit est vrai. C'est Patrick Fambe. Papa comment maman Ngani. En tout cas, bango na boyoki siko na katikati na muto na katikati na osana. Bon, muto yo, yena nous faut la présenter pour na moro yo asali belé. Donc Deblé qui nanga conclu show renverse mokonzakati na masola musique mukilito yebi. Donc, d'abord frangin, grand frère, et puis artiste et musicien. Donc, voilà d'abord, titre naïe, la rata mboroyo, à ça la msa msusute, musique indoule. Donc, c'est ça. Album ezobima. Après na bine dans l'album pour abono lobi pe ya bunda la salle mbebele au présenter nyoso na yebi ke bino za show donc na yebi tango ya waseke dego melimo ma malili pour et doser pour bouleverser la ba donner na kata kin pour na informer sur bana kin do ba si même à Sola Montréal ya ba combattant bilongue album ezobima message ani. Message d'abord pour la bande dessus à Canada, album Introspection. Au moins, il y a déjà titre Introspection. Et puis, Deblé premièrement, a peu combattant, mais pas combattant Netibiso. Mais la marque est aussi un artiste. Lui, il fait sa part, donc il est correct. Et puis, Aza Viva à Montréal. Le Bisso Sala, au Bisso Photo Sala. Mais nous, on a besoin de Batouba accompagner Bisso pour le combat. Lui, il fait partie de ces gens-là où on va soutenir Bisso pour combattre. Alors, tu vois, tu es indépendant un peu. On pense que la France, la Belgique, la idéologie, mais Bisso tout but est à mort. Bisso au Canada, pour te voir. Toi, tu as toujours guerre de territoire. Donc, tu as occupé le territoire. Donc, on a besoin de force. Au Bisso va combattre, tu as Bisso va soutenir Bisso. Donc, Deblé, il fait partie. On a besoin de le battre pour les artistes. Mais il fait partie de changement. Et puis, c'est ça. Donc, l'album Naïza, bienvenue, Introspection. Et puis, Bissomo peut ça m'a beaucoup d'albums wana. Donc, on a opé ça, on a sur le bimi, donc je confirme quoi. Donc, il y a un témoin de Jéhovah, on a un témoin ça.
soyez déjà neti témoin pour kanangi awangani obenga témoin et ondimana quoi. Moi le ba baksa pa na malobi c'est plus na kokota. Ouais, vas-y kota. Non, ndingo lobi kulutu avec beaucoup de respect. Na bi ke boti déjà moi musika na sepelu comme on a bino. Je respecte ça bato média au bazo pour se déplacer à travers le Canada. Alors ça c'est à vous féliciter. Merci. Parlons de grands frères, on a Yaya Vma, ndenge Patrick Fambe, Atobeta, c'était on a Yaya Vma ya Kati. Mais ce qu'on l'a dit un peu le solo, hein, il y a album donc on une question, au Roland a déjà titre au Yoki. Et ça côté alors il y a pas congolais à télé mais on s'allie stop feu rouge. On me poser ma question, intro inspection, c'est-à-dire tu te poses un peu des questions tout seul. Il y a un peu, c'est quoi l'histoire au Mninga au frère au Yaya Conclicho Kuluta Kat au bêta l'album na yango moni bisovma ba babunda otobunda pona mboka otobunda ma pona mboka ma peuple ma patrie biso to soutenir vieux à ça la boulot na à ça la bord et makala mingi avec beaucoup de félicitations déjà na zaina studio. Et puis voilà, peuple baromona baro beta c'était. Merci à toi et ça la ronde ne boy. Non, on va auto zo micro baza bato o saka na bango te na respecter bango trop parce que ba bien un grand frère mais na solo mususu nazaka vient na âge maramsu na vient na bango te. Mais ti bandimanga na beta na consulta bango ndina tepso na début émission que avant na beta ko na mboko yo na consulta ka bango pour ba vrai combattant ba na complexité ba banga na kuta bango awa so ba noko na mboko za bato on so ba meka bato ba kufa pona ba kota ka prison pona Congo kanisa ba kota prison ba kota prison pona Congo de ti bandima ke ba télé ba loba parce que na frère na bango comprendre ba yebi ni na sala na mboka o. Donc c'est pas par hasard na bengi bango. Ceux comme sous ba tuna gisit ba le karasit nyo sote. Ba le karati. Ti ba ye déjà amour ba laksinga. Ba soutenanga ba laksanga bolingo. Pona to comme na niveau na bundi trop na konfika bango non na faire la musique pour pesa nga chance na vivre. Mais to go kufa te pona ba bana kin. Ba comprendre ngai. En tout cas, kinanga merci à trop ne ya biso na moni to mo kenbena na suka ya miso na biso. Merci à toi, Soussou. Mais à regarder toujours à pied levé. Nagata makamu, mais tu profites peu, tu yoga message aux alengo. Tu comment on est na suka banzele, tu comment on est na suka. Non, tu comment on est na suka parce que yo ebi gali kamango sala gali improvise to le gars kaka. Tu gosa banzele ba to moni na staff basé belé, mais ebi kaka. Omoni muto na zawana déjà, on a simbi na lobo nanga. Aza prêtre. Ngani, Dieu donné ngani. On est femme, bah prêtre na mbogo, comprendre. Et ça t'es na flatté. Bah tu vas élu, tu vas continuer ngata na message. Tu vas continuer ba côté ngana c'est. To kota na ambition so. Gervais. En tout cas, to les gars. Odile Ilunga yo. Tout c'est barbecue à ponaye, aza petit Sernanga, na respectera trop au fait à Bengsenga ya. Profiter comme émission de Ganakin, tout ça va 1000 kabagodi ba solo ba lia ba intervenir ba répondanga ba comment je vis ici. Sa sœur elle est là, je suis sa jeune sœur. Oya sa jeune sœur nae. Kona te munene wana zane mona muke. Munene na ba Poutine ya mboka oyo. Azane mona muke, mais grande sérieux, tu vois na grande sœur. Odile Lunga. Allô. Bon, bonsoir. Toza wa anniversaire à Bananga. Noah et Bénédicte. Noah a 7 ans et Bénédicte a 6 ans. Alors, comme des blagues à l'émission, ça ne me dérange pas. Des gros bisous à tout le monde, merci. Des blagues, c'est l'album. Moi, les Cambouza, les Louba, pour l'album à Sali. Moi, commentaire. Pardon? Moi, commentaire un album, il y a Deblé, moi, commentaire. Commentaire, j'ai confiance à Deblé. Nazo Zelaka et Bima, Nabi Kaosala bien, Aembara bien, donc c'est ça. On a la confiance. Merci à toi, Micro Zotambola. Maman, moi, le pédalier pour l'album Deblé. Oui, allô, bonsoir. En tout cas, tous c'est la juste. Album, il y a Pure Vienanga, Deblé Kinanga, Conclicho, Renverso. Donc, moi, je pense que c'est quoi.
Donc c'est vraiment ça, tous on a juste pour nous appuyer pour nous kende liboso. Donc c'est vraiment ça que je peux dire. Tous on a plein de barbecue, il y a tout le monde qui est là. Donc on s'amuse vraiment bien. Je suis content pour la journée puis tout bas na kakaba sakana donc. Merci donc. Koto bo vivara te mo elege bine belé. Mais bo vivara nda. Ma vita la kaka yo moko. Ma copine de Deda Karine moi dit à l'américaine. Le lope to na Caribe donc mais ya za wana beteli biso na Caribe comme à la Caribana bana kinto le la bino fort. Donc ba bi moto ta kaka. Je viens. D'ailleurs, ça va la kin tolela bino fort. Donc mboka na biso Congo tolela batunya sakuna donc plein de bisous na batunya bolanda biso na Congo, rien à dire. Fait que ma famille aussi peut-être bolandango, famille nanga baza na Congo, na Canada donc. Bonjour à tout le monde. Merci tout en direct talaga loyenge ça. Bilonge ya sala kapenda ba Karine Mwadi ba vrai chéri à côté talaga moi soni na talaga. Viens Gogo viens avec nous. Non, je veux pas. Eh, ça va pas non? Non. Regarde. C'est moi là. Je sais. Beau combat tout en direct, c'est normal hein, c'est normal. Pas la caméra en fait. Je sais pas quel album est mon tonton. Bon, c'est mon tonton, je l'aime beaucoup. Gogona. Elle est un peu timide. Ben moi je suis timide, j'aime pas la caméra en fait. C'est ça quoi. Dans la lingala. Bon, Zanga Karine Mwadi, bon, Naka petite chichi lunga. Ça c'est mon tonton. Devle kinanga mo konzakati. Ben, tolinga kemingi, musique nae, abetara bien, c'est pel ça. Bientôt l'album Introspection, on parle pas de bolinga, boniko. Ben c'est ça, c'est la cale album, mais on a pe na ozela na yeba sope, makambango masolongo ya ndeni. Donc beau frère nanga zawana, papi Tcheli, serpent les boa. Donc balobi nzoto mukie koto ana carré. Na mwasi nae. Amela Itcheli. Moi message à Banakin et Salamwa. Banakin, oh, bon manquer trop, ça fait au mois d'août, ça va faire 11 ans que je suis au Canada, fait que ça fait vraiment un bail quoi. Ben non, c'est là un jour na betata tour na mona bango tout, les là bino makasi. Ba gros bisous, c'est Karine Mwadi. Donc à la prochaine. Merci caméra Zotamboula, tous en direct moi bilongi kaka. Oui, ça va moi bien. Oh, abi basi ne basala ke musique ke moi liboso. Maman sala na de blé donc tu es kazar tu kuta un peu na gata. Ya park babi bana kin babi ke tu fi fagate. Oh petit c'est propre malgré comment le mais là petit c'est propre. Tous en direct TV ke ba de blé. Bana ki babi ke tu fi fagate donc babi aloba azala moi meloba. Petit c'est propre malgré comment mais à petit c'est propre. Tous en direct de blé. Mais y a pas de souci, on est ensemble là, c'est mon frère. Ben c'est ça, tous abisonné c'est la sortie album Introspection. Donc et bandeli kati titre comme la souka boye donc tous la kati to yebine marambeleki. Ben je pense que yaya aussi la bien va bien. Et ça l'a plus mieux que Otoyoki. Bon, je suis sûre que ça va aller. Fait que tous l'album avec beaucoup d'impatience. Banakin. Boza Kimbia. Vous comprenez la live, ils ont la gabo. Tu es télé 24, la gabo. Lili a petit appareil. Donc, on a moro petit appareil, moro a nyoko ma pona ya. Toi d'été, naranga moko. Donc c'est ça. Basole a bien quoi. Ya carré. Album au qui déjà? Ah, non, raté vraiment. Moi Kayoza, ndezaka moi Kayoza na carré. Eh, tiba komi, tiba basali, moi je suis là parce que mon frère travaille, des fois je suis avec lui. Et d'après ça, mon point de vue, mon commentaire là-dessus, fait que je connais bien Introspection. Fait que c'est ça. Tous les gars, tu comme la gata suga émission na biso, tu coûtes na numéro musuga sika. Bye. Télé 24 Live, votre réseau d'information.